Babi na otala na nga bino te, na soyi na mutu te mais na otala bino te. Na otala bino te babi poto na poto. Poto na poto www.potonapoto.com. C'est-à-dire que bilengela na ka babi biso na bango bokeseni ezali eh, eh ezali ko bokeseni ezali ezali eh. Ya bokeseni ya makasi poto na poto w www.potonapoto.com olingi ozwa information olingi ozwa formation ya culture ya bale ya politique ya betano kaka www.potonapoto.com natuni te tobomana oyebi mpe bino mpe poto na poto boya loyenge boya loyenge loyenge makasi tadi napesi no bambote ebele ya na oloba mingi te pema na mwa mwasi azemi pema na otosala avortement www.potonapoto.com www.potonapoto.com 3W poto na poto c'est-à-dire que toi na poto tokotikala kaka na poto avec Lamine Domvu eh babi moto epela eh moto epela na poto na poto kembo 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 alege mboyo lele kembo yo mama alege mboyo lele tobinelaka nkolo na ozana kembo alege mboyo lele poto na poto na ozana kembo alege mboyo lele. Bonjour mes très chers téléspectateurs de partout vous êtes bino baye bazwi sous chance to mpe libaku ya kolanda biso poto na poto oyo ekambami na mosakoli Lamine Dovo le boss hein, mokolo chaîne merci na opportunité le boss kopesa biso ba direct dior ya koleka lisusu kati na chaîne oyo mpona kopesa information na ba oyo batali chaîne na biso mpe na balandi nyonso balandaka biso en tout cas biso toza wana mpona kopesa bino bainformation ya source mpe ya vrai ka nde tolobaka en tout cas ngai nazalaka na esonga mingi ya koyeba ke boza partout dans le monde eh, bozolanda biso poto na poto lelo toye encore une fois eh, ye aza ne invité, invité habituel na biso parce que aza le seul musicien oyo arépondaka na bapele na biso soki mpena tobengi ye mpo na interview en tout cas na remercier mpe d'abord mpona eh, disponibilité ya temps na ye oyo apermettre biso toya kokutana na ye awa. Il s'agit de Guelor Boussole eh, animateur oyo osala rage mikolo eh, na groupe cher ya Fally Ipupa DiCaprio El Rey Mago que je salue en passant eh, Guelor Boussole animateur oyo sepelisa biso nayebi ke na disque ozoya tozala déjà osepela eh, tozala déjà osepela. En tout cas je sais pas si mon cameraman Slim Jonathan est avec moi. Nous passons déjà directement à saluer notre invité qui est Guelor Boussole. Bonjour. Ouais, bonjour monsieur Dior. Nga bengako monsieur Dior. Bonjour na ba bandeko nyonso baolanda biso. Donc euh, bonjour na patron na ngai Elmara na mama na biso Nana Ketchup auto fête anniversaire na ye. Donc euh, mama totombeli yo su ba, ba, ba makambo ya malamu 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 ezala pembeni na yo. Comme d'hab koleka kutu oyo ezalaki quoi voilà yeah. Mais voilà, Guelor Boussole, aza animateur ya Fally Ipupa kaka nde nayebisaki bino. En tout cas, tozwa ye temps te parce que baza to trop studio mikolo bo comprendre que ye musala nde musala, musala yango nde etindi biso toyamba ye. Guelor Boussole, boni masolo ya disque? Ouais, masolo ya disque pepele. Donc euh, toza na studio, tozo travailler en plein à plein temps. Donc euh, Tozo sala pe ba makambo ebele ebele voilà. Musa à part donc à part kutu te ndenge tokos ebima tomoni esala rage na yango lelo oyo bamosusu bamosala batokos de toya na question wana mais tokos ça va mais est ce que tokozela susu de plus oyo album oyo bacongolais to mpe baafricain to mpe oyo biso tozozela oyo tobengi rumba tozozela mais est ce que ekozala mpena na rendement oyo bopesaki biso to bokobakisa mosala plus na oyo bosalaki déjà? Ouais, tobakisa un plus omoni oyo eza disque moko boye oyo mokili ezozela. Donc yango nauti biso tout à l'heure que toza na studio en même temps tosala makambo mosusu donc voilà. Donc euh, disque eza bien ezoya tokos ezobeta déjà po tosololaki yango na Rodrigue Matende motema Aziza Lukusa donc euh, ba Christian Mukiza ba Golbi Levala ba Docteur Riva bayebi makambo ekoleka na disque wana yango omoni babukani meme pa ba Ben Ngombo japonais bilamba ebele papa Givenchy Owen napesi bango bambote ba Bob Diangana donc père double mosala ezosalema tokos neti na film eloba fils Kapata donc toza na système ya mise en jour quoi voilà. Moi aussi, j'ai salué Jenny Lema Aquarium Monde, sans oublier mon vin Guilé Omelonga, eh, la beauté fatale. Bah, dit, quand même, t'es mais, vers ça, ah, bon. Tu es bien, entre nous. Barry Manzanda, je te salue. Gala Boussol, aux animateurs, puis aux âmes, ça, na ndule. Surtout préféré. Nabwaka. Onyatela biso mo eloko moko boye ntswaka. Nayebaki. Eh, kasi wana mosala na yo. Te, cope na ngai yango wana, eloko tovandeli ya nayebaki ozela nabwaka, mais tosola nano ya na naposa baquestion na kobwaka, na kobwaka nanga. Omoni bato ntango baotala biso, baa na plus bayoka biso mpo na bamélodie, bazala desi te. Omona elobi masa nanga Golbi Levalwa, bacyprien Nzelo, donc bayebi nde toévoluaka. Donc tant toza boye, ezalaka plus faut tobetaka mwa masolo, bato mpe bayokaka. Biso bavoyage eleki trop, disque bato baozela, botravaillant cheval public. Eza bongo, ezalaki falitisme yango wana elakisaka degré ya Lerai Mago, le tout puissant. Eloko elakisaka degré yango wana, osentir ke yango tosali système akakipaka kokolo po atoa likolo trop. Donc voilà, voilà quoi. Kala mingi te awa nauti kotala leader moko, leader wana alobi ke baram oyo ya système koyemba nzembo na français, ye déjà bandango depuis 2016. Il s'agit de Fabregas, hein? Fabregas alobi ye déjà mambo ayemba, ayemba mosinzo ima na 2016. Donc ye, mpo na ye, neti oyo batokos de wana epa na ye, tokos de te, eza mpa na ye te, parce que ye moto abanda makambo koyemba na français liboso. Omoni, biso tosali 2 mois libanda, donc lelo, ekena biso plus de ba 3 mois. Donc mosala ezosalema kitoko vraiment na Fally, mpo mpenza bisengo na bisengo. Omoni biso dimension déjà, makambo ya musique ya Congo tochange yango, ekomi na niveau faut tobeta na ba R Kelly, bastar ya likolo. Donc elakisa capacité ya patron na nga. Omoni, touti Sénégal, Sénégal tombe place, bayokaka kaka musique ya bayusundu, bayokaka bamusique mosusu, mwa bamusique ya badadju, musique ya ba R Kelly. Sikoyo bakoma oyoka Fally mpo bakocontrôle situation kitoko na Afrique. Biso tosuka kaka na Braza te, Angola te. Fabrice, sikoyo Angola. Lisolo ya F victime, nga na F victimier, donc okobenganga bandenge tolingi na koyamba ngo kaka na kombo ya F victime, voilà quoi. Donc biso tozali tosala mosala, badie ezola, bayebi bulo esalema kitoko, disque ezoya, baoyoka banzela sika, baoyoka barumba oyo bazelaki, rumba ya mabanga quoi. Elmar alambeli bango biloko ya mystique. Omoni, aza motu moko eza te ke depuis bayebisa ye ke yo olamba mungwa ekoka, ameka esu mungwa te te. Ye ti lelo amekaka kaka mungwa na Damas, malgré ko te Fally Ipupa, malgré kolamba na danger, ti lelo amekaka kaka mungwa. Bamisu bana bayebisa bango kaka ke ah, olambi bien, ameka esu mungwa te, bakoma olekisa bamungwa yango, bakoma obosana makambo Fally basala. Donc biso to bata droit chemin, Fally Ipupa c'est du droit chemin. Donc biso to bata vérité, toza wana te mpona koblesser bamitema bato, contraire, biso ozalaka na nde mpona kopesa esengo. Donc boss ma viva na cadre oyo tozali, donc ye nde moto aosala tozala quoi. Je crois Fabregas ozwi réponse na yo. Donc makambo tokos de, donc makambo tokos de oyo koyemba na français oyo deya motu déjà abandaki deya kosala yango déjà, eza nango mpe yo te, cela n'engage que moi et puis na invité na nga ndenge asi koloba awa kela busa na cadre ya humaine eya totya nanu ndule à part na cadre ya humaine kibomoto, humanisme, voilà. Ndeko na yo, frère na yo, malgré botravaille te, Bercy Mwana aza na prison. Un mot par rapport ya ndeko na yo wana, malgré azalaki ya ele mosusu te, soki déjà lisolo. Courage frère, courage. Kuna mpe eza centre ya rééducation, tu vois. Donc mwa bomoto esalaka kiteti to loyenge efutaka te. Oza déjà baresponsable po to assume baresponsabilité moko boye. Donc eza mpasi komona babiloko ya genre oyo, mais azalaka courage, ekoleka nango, voilà, ekoleka. Voilà, bien répondu. En tout cas, merci Mwana. Gelor Boussole, courageux yo. Na ndenge bisika ozaleli, toyebi ke Nzambe asunga obima. Gelor Boussole, tokomi na biso d'ailleurs chité, tolingai beaucoup plus toza information ya Fally Ipupa. Ba actualité na micho ezoleka ndenge nini? Actualité eza kaka ke na minute oyo to na studio. Donc so tokabwa nao na okende studio, tokokesa batravail, patron esi amataki. Niveau eza déjà trop élevé, niveau eza déjà ya likolo par rapport nde tozalaki. Omoni biso mpe eloko efreine biso ba voyage. To repetaka lisusu te, tokomaka répétition moko oyoka boke Sénégal, boke Abidjan, boke Mali. Donc ntango bozonga boye bozwi su mwa temps ya studio, temps bare mpe ezala te. Donc boss esi déjà akendaki mikili. Donc akesala mpe kaka ba travaux, aya mpe na ba showcase kuna. Ntango akoya to continuer boulot, mais tokende Cameroun tout à l'heure awa. Tona concert moko na Cameroun na ba pays Afrique quoi. Bozo voyager trop. Ba Congolais ba na besoin na bino ba Kinois. Et en plus faut tala ba image oyo tobeta ba concert. Eza te kaka komona ba ndeko na biso ba Congolais nde baye. Te, omona bina bakolo mboka. Baye, bakolo mboka. En plus tokomi na système so nayebisaki yango biso tokoma so tobandi balance bato baye. Deya bafuti ba bien bamona on dirait concert ebandi. Ntango Elmara okota kindoki ebakisami. Puissance, puissance. Oh, mais la sorcellerie existe. Eza. Bagela busa mwasi nga loketo ezali mpona kozobwaka nesi nga na radio afano depuis nayoka Gelor Buso depuis ba Arsenal dans la santé déjà Gelor Buso, mais Gelor Buso kotika biso boye te. Tokoma biso déjà chute etikala juste kaka des questions moko po tosisa soki kopesa biso mwa ncwa kaka mwa dimi esala biso bon. Odiloma pula londwa na tikali zema sokoto konromekinde koribato seti mafuta fatigue eh, eh, eh. Ayaya fatigue eh. Voilà. Mwani raja bulonwa na tikali zema sokoto konromekinde koribato seti mafuta fatigue eh, eh, eh. Woka allez fatigue mwana biloko. Fali o fali zenga loketo. Wana eza babiloko oyo ezoya na disque place navandisi mpena. Donc mo colonel Aristide Angouré, navandisi Bob Diangana, navandisi sikoyo Odilon Mapuya, motu moko bien. Odilon Mapuya, babibila moko baza wana, bacyprien Nzolo, baahmed Keita, Ahmed Keita beto armé. Ye sikoyo azala na Mali, tout puissant moko aza force. Ahmed Keita so nazongi mopanzi ya Gabon, namoni bamongolaki ya Berni le célèbre. Donc voilà, mosala eke kitoko, bazelaka disque, basurprise ya bien, basurprise ya bien. Ka nde elere ya mesana osala bango ezanga. Tomoni banzembo ya anglais, motu akomi lo anglais, motu akomi français. Nani musicien tobwaka trop kinduliste? Ah, chéri na nga, napusanaka nasala bo, mais ntango yo moko oloba bongo, eza elonga to elonga te? Elonga yango, bien sûr. Moko ayembi na anglais, ayembi na français, ayembi na lingala, apesi makambo. Pene devoir bino bamusicien. Te, biso déjà. Fo ayembaka, ayemba place ya naza. So otali na mouvement na biso, so otali yango, omona baintello baa mwa trop, en plus basage baa mwa trop, babourrique baa mwa moke. Yango mona biso ofingaka te. Te, bourrique na sens nini? Bon, tantôt eza terme na employé mwa hein, toza bato mayele ekokanaka te kua. Nga mpe nakozala mpe na bato baleki nga na mayele. Tomona Lobeso aleka, aleka aloba bafrançais na ye, aleka. Oh, y a pas de microbe entre moi et lui. Eloko ya mabe ya te. Donc ye aloba français na ye. Nga aza na te, nga aza na affaire na motu te. Ye natangi ye naa na affaire na ye te. Aloba mpe mabe te mpo na nga. Mbamo namoni mpe barzad, barzad, voilà, barzad bato na ye bazalaka. Donc biso toya bana Kasavubu, oyomona balâche mosusu te. Oke, ana eloko te, olingi otanga nkombo ne azoyeba esu vi na ye te. Tanga bato baobunda mpo na vi na ye. Masola bato oyo basalaka te, osala cope moko boye mpo lobi ntango ozwa mwa set jean na nini oyo ambuye bato te. Toloba mambo bandoliste, voilà. Azwi api te. Nga naosola na yo mpo comprendre nga place nazali. Donc moi, j'ai pas le temps ocalculer ya osala bacope ne tantôt otya bacouleur banini, bamakambo ebele ebele. Lobi bana bapakola, bana balata mwa jean. Boza ebele, boza combien d'animateur? Epai biso toza ba 13, 13. Choix wana kaka ya dc, il s'agit ya ata Cameroun na pamba kaka tomonaka yo na motu na ngai identité boloke kala mingi te, tozala na ye. Pourquoi kaka choix kaka ya bino mibale? Pourtant boa ba 13, ba 14, pourquoi wana bongo? Te, en tout cas biso to tovoyageaka, biso to tovoyage. Animateur, côté ba animateur. Yango nayebisa yo, nayebisa yo te, biso to tovoyageaka, biso to tovoyageaka. Moto akosa yo kutu te, oyo nani atikala, biso to tovoyageaka, sauf kaka ke tovoyageaka biso to 13 te quoi. Ezala après asélectionnaka air moitié. On a pourquoi kaka yo na ba animateur, yo na identité, tandis que ya ba Paolo Standard baza wana, bababi magema tango fort baza wana, eh, baya mosusu mpe baza zaza wana. Mais pourquoi kaka choix wana ya deux personnes? Parce que bino botravaille trop ke bango ou comment? Nayebi soki ke motu to avoyageaka, omoni motu na motu aya mpe na chance na ye. Omoni nga nazwi temps, nazwi temps tantôt nao mérite, nao mérite mpo nazwi temps. Donc ya nango magie te, ya nango magie te, ya magie te. Donc moment na nga kaka ekoki nde Patrick Mbala alobaka Bob Diangana. Malgré tout, les 10, ba les 10 eleka, ba les 10 eleka quoi. Bob Diangana, père double, eh. Cyprien Nzolo pa oya kin kala trop te, ye mpe na do erataka te quoi. Bagile Ipupa, namoni mpe Fani Muteba, Fani Muteba. Donc voilà quoi, bana kin, bana poto, disque ezoya, disque ezoya, eza bien, disque eza bien. Ndeko na ngai, nayebisa yo. Nga nayebi kote wana, nabangela yango te. Fally Ipupa so akoti studio, matata ezalaka mwa kote wana. Mais Gelor Busa, tokomi na so chite. Juste dernière question: selon yo, so oyebi osala sélection ya 5 animateurs, nayebi nanga azonga na question. Mwa trop ozongaka na question. Azonga na question wana. Oyebi otanga te po obanga, oyebi ke noni eza boye, batravaille, babose, bakomi trop. Babose, bakomi trop te, bawela mpifo. Bato baza na mposa miziki te, me baza na mposa mokili. Sikoyo so na natanga bato ya miziki tanto baya moke. Bosala mpe bino baanimateur mosusu. Bon, yo mpe okorépondre na place na bango te, mais selon yo nde omona vision, animation eyemata to ekita? Bon, omoni animation ekitaki, mais toye ozongisa yango. Omoni banzembo, ntango ozoyoka "Oh Seigneur e pitié", osanti eza seben, on a gagné, on a gagné ya chap wana ya da seben, osanti ezobeta mokili eyebina. Donc musique na biso elalaki, ma ezongi tokos, ezongisi yango. Donc musique ezalaka générique te, musique eza banzembo. Générique mpe ezalaka nzembo, mpo tobwakaka, tosalelaka voix, comprendre. Donc makambo to eza osimba, makambo to eleka pepele. Ve nanga Siki Mwanza yebi. Donc nde kaka tosololaki Siki Mwanza, naoko koloba te, naozelaka disque ebima, bato bacomprendre dose na dimension makambo tokomi nango deux fois te. Je vous ai bien dit dès le début que non, Gelor Boussole a accordé ce temps parce que aza na studio, bazo travailler en tout cas. Donc on a suka, tu as eu juste des informations non polémiques, tu as eu ma polémique te, na su répondre à Bercy moi na bozu déjà pe ma répondre album, parce que c'est ça l'information. Tu as raté, tu es tu fingisi musicien, tu chrétien, tu chrétien mutu alobi alobi. Ngai naza deya mutu nakofingaka te. Ngai naza boussole. Omoni boussole eza bor moko boye, endikaka, elakisaka nzela, appareil moko ya bongo. Donc ngai sikoyo naza mutu moko boye, naza motu oyo ifo nalakisa nzela. En plus na chrétien, Nzambe abi tolimbisa banguna na biso. Donc toyo coïncide lisusu kobeta na mutu oyo aza moto ya droit chemin. Donc motu mosusu akosala mabe, omoni nde balobaka baprêtre, bamicro mpe bayemba ti bozoba liboso, mayele na nsima. Mais problème eza te, na ranki na motu te. Eza kaka ke bato ya mabe nde babangaka kozala pembeni na ngai, babangaka fort mpe nanga kaki ake wasola nanga petit fo ozala kaka bongo banga pene. Biso to bavrai noko bayaya des fois te. Donc motu kutu te akoya o gauche, droite. En plus nabetaka na nani, le king oyo aza le vrai king. Preuve ana prouvango, disque ebimi, balinga basala neti neti lelo motu tu coup de tête ya Zidane na tolo ya Materazzi kuna. Afrique, n'en parlons même pas, rien à dire. Donc oyo aza na mposa contacter Boussole, ezaka plus 243 89 536 41 60. Donc wana ozwi nga mbala moko, ozwa o te Boussole, nasola na nani te, ozwa ngai, tosola direct nde tosola na badiezola, ba Ahmed Béton Armé. Je reconfirme encore, mon pote, donc Ahmed Béton Armé, Odilon Mapuya, Viviane Sikila, ve nanga Blaise Bapo, masa nanga Shaki Kadima, Calvin Kunga, hein, Joka Calvin Kunga, namoni bamo Noël Botamba, gangster sauvage. Yeah, émission soko. Il faut tika baparti oyo tobwakaka bato, bokataka te ko. Eleka nde sikoyo trop minute ekoma mike. Te, wana eza problème te, mais il faut otikaka. Donc masa na nga mpe tota ozala na Julien Basende, azonga da mikili, bajani Katanga, ye moko masa na nga mosusu. Donc na mikili na baconnaissance na bafan, kosentir masa na nga kuna. So nake na bakota bacanada kuna, amoni siko Cédrik Nkosi CKL, Cédrik Nkosi CKL. Wana to bazwa balien, baémission batalaka, basololaka mpe na biso mpe esalaka mpe, c'est bon. Kabe biso mpe bato biso po émission mpe émission yanga, est ce que eza émission? Siko bafélicitaka o kaka mpo oyebi osolola. Émission kozala ya yo, mais bato baza ya yo te. C'est déjà fini pour aujourd'hui, hein? Ntango bobengaka okipe mpe esa bien mpo asololaka bien quoi. Numéro kutu eza déjà wana, numéro affiché wana eza yanga. En tout cas, plus 243 89 15 99 006, yango eza wana déjà na se ya ba déjà ya télévision na bino, machine na bino, téléphone na bino. Donc c'est un peu ça. Quant à moi, ça est déjà fini pour aujourd'hui. Merci na bino ba tout bosui temps na bino na biso. Je salue Ange Falangani, hein, Ange Falangani, je te salue. Barry Manzanza, Jérémy Zola, Alison Mwaka, hein, Sotaliso Bakota Bakin, mon jumeau GG Junior, je te salue. Rocarde Mienze, Rocarde Mienze na mikili, donc Ziko Strong. Gela busa biso totema na biso, totikela kaka micro, nayebi kobwana na studio tona biso baza biloko ya sika te. Donc saka biso ata mwa décrit mwa ya sika, ya sika kutu te, ata mpo baoyiba, mpo bakoma système oyiba, bakoma mpo ya si internet. Obwaka yango wapi? So neti oyibi clé pa Fally, mpo obwaka yango wapi? Oyibi clé pa Fally. Kabuya aza kaka. Kozala baquestion mwa mystique. So Kabuya alongo, oloba na binoki alongo. Gela Boussole, permettez-nous de nous élever, hein, Gela Boussole. Moi, eloko ya sika donc. Ouais, wana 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 eza kaka ke nafandaka na Fally Dicap, naza mwana Kongo, kobafuila ngongo ya Fally na koloba na français, azoyemba na anglais, ya koloba na jeunesse africain, mokili bongwana, bongwana, bongwana. Fally o Fally onyomio nyomio, tali nsima ye ngibi o ngibi ye, tala bana batuluka bakelela basiama o onyomio nyomio, tali nsima sumene na mbonda babeta bambonda bakosa elela kutuku pakrr yo. Donc à suivre quoi, togo. Je m'appelle Cynthia Kams et je viens de vous parler de la part de Sepela TV. Sepela TV est un décodeur, il y a mboka partout vous a ba Congolais de la diaspora. Osomba Sepela TV. Eza na ba chaîne ya Congo pe ya ba Congolais. Que ce soit RTGA, que ce soit RTNC, que ce soit B1 TV, aussi Bundes Image, Genesis, Press Play. Donc ba chaîne eza ebele ya ba Congolais pe ya Congo. Bato ebele babengaka biso du nord au sud, de l'est à ouest, babengi biso, babi bozongisa promotion wana ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit. Tovandi, toyebi me, ah, ezalaki kaka promotion. Mais vous savez quoi, tellement toyoki clientèle et puis souci ya Sepela TV eza kosepisa baclient na bango, babi non, tozongela promotion ya 115 livres et 6 mois d'abonnement gratuit cette fois-ci. Juste pour vous dire que donc le stock tozango ebele te, mais eza kaka limité, c'est vraiment vraiment limité. Ozala ebele, bobenga oya kosomba décodeur ya Sepela TV. Bamama, esengo na bino mpe eza kuna na kati mpo bafilm ekozala, que ça soit en lingala, en français et en anglais. Bafilm, bafilm ya banigérien, ya bacongolais, baafricain, bamboka mosusu eza na kati. Bapapa, tokanisi bino mpe, totieli bino bachaîne ya sport na kati, donc football 24 heures sur 24. Et aussi pour les enfants, bien sûr, tokanisi bino mpe, on a pensé à vous. Vous avez aussi les chaînes des enfants, que ce soit en anglais et en français, eza kuna na kati. Donc toute la famille de partout, n'importe quelle génération, bokosepela kuna na kati. Et aussi gospel, évangile 24 heures sur 24 heures sur 7. Bovanda mingi te, bokanisa mpe mingi te, mais contactez-nous dès aujourd'hui, dès maintenant. Quand ndenge bozomona nga sikoyo boye, bobenga numéro, botindela biso bacoordonné na bino, et puis biso mpe totindela bino Sepela TV. Donc qu'est-ce qu'on fait? Acheter Sepela TV. www.potonapoto.com. www.potonapoto.com. 3w poto na poto, sadike toa na poto, tokotikala kaka na poto avec Lamine Donvu, eh? Babi moto epela, eh? Moto epela na poto na poto. Kembo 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 alege mboyo lele, kembo yo mama alege mboyo lele, tobinelaka nkolo na ozana. Kembo alege mboyo lele, poto na poto na ozana, kembo alege mboyo lele.